Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Merci à Koeba Ete, Bozali et Bele, Liboso et Baitando, Ike, Nabino. Pour la Colanda, édition à Kin Live, Otozali Nesseng, on va présenter Ango, pour Nabino, candidat à la Mouka, Manamboka, Martin Fayulu Madidi, victime à coup et lacrymogène, na meeting na Yel Mbashi. Pour Ango, le cadre à la Mouka, le télémeli de Zaliluana, Nangonga, Oye Bakanda, Nyonso, Bazali Kosa, la campagne. Nangam naye candidat à FCC Manamboka Emmanuel Ramazan Chadari a bengi population à haute ouelle à voter le 23 décembre. Si ma contrôlé Ecolo Congo P Ngumba Kinshasa neta pousa na kali boso na bino lokola bomesano pona kotalisa na polele maso to sili kuta na yango po ignorance etika kozala te na kata mabota na bino yango tolobaka kina magazine Roche de Kinoa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba maman, bote na bino, merci na confiance. Oye bozali, kolimbate. Na kosa la n'édition à Kin Live, kasem kola lelo. Eko fungwama, na bilili oyo. Martin Fayulu Madidi, candidat à la Mouka, victime ya kou ya lacrymogène. Na meeting na ye ya Lubumbashi, pona yango. Bakadre la Mouka, batelemeli bizale luwa na nonga oyo. Bakanda nyonso bazali kosa la campagne. Bazali ko ima ima, lolenge bakutani na Kokoson, na Bokiti na Bango, na Mbuka Lubumbashi, mardi 11 décembre 2018, na cadre ya tournée à campagne électorale. Ya candidat la Mouka Martin Fayulu Madidi numéro 4 oyo rasengelaki ko ya mama na etuluku ya batu azali victime ya ba coup de gaz lacrymogène oyo e perturbé fonctionnement ya candidat numéro 4 na mapona même okonzi ya Mbuka Eve Bazaiba Adolphe Mozitu pe ba cadre mususu ya la Mouka ba telemeli bizeli oyo pamba te na ngonga oyo esengelaki bato banso o bazali ko sala campagne le Kolo Congo démocratique ba sala yango librement pe na kimia nyonso boye ezali malamu mingi te elobi F Bazaiba. La situation est très grave ici, nous avons atterri à Lubumbashi, il y a une forte mobilisation, tout Lubumbashi a été à l'aéroport, mais nous avons essuyé là les gaz, les tirs à gaz lacrymogène. On nous a tiré dessus par la garde républicaine. Il y a l'eau chaude, mais je ne comprends pas. J'en interpelle au Conseil de sécurité, à la SADC, à l'Union africaine, surtout l'Union africaine. Où êtes-vous, les pères de la démocratie? Où êtes-vous? Tobanzi était candidat à la Mouka. Akoyo kanzo to kolongono po akoba na campagne électorale na ye mbate etikali mikolo muke po bayi Congo démocratique ba kende mapona le 23 décembre 2018 pe seni azali déterminé po bayi Congo démocratique ba pona manso ebongi ele kana kimia tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Candidat ya FCC Emmanuel Ramazan Chadari a bengi population ya haute ouelle ya ko voter pour naye na élection e ko salema le 23 décembre. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nangam naye mwanamboka Félix Tshilombo Tshisekedi candidat ya cash à Sololaki na population province orientale. Wapepa ya bengi bango baiba koponaye le 23 décembre. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. AFDC balansaki officiellement campagne électorale na bango mokula lundi 10 décembre. Kona yango basalaki mobange na carnaval na commune ya Lemba pona soutenir candidature ya numéro 139 ya Mo Amba ezali bongo mwana mboka Guy Richard Milambo Bilamba. Ce qui n'a aucun pour signer. Ce n'a aucun côté dans le vide, n'a aucun côté. Bon, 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 si ma mikolo belé ou ta seni a pesanzela pour campagne électorale et bandana belé kolo Congo démocratique mobimba, AFDC mo amba bakota ki officiellement terrain pour nous lancer campagne na circonscription électorale na bango lundi 10 décembre 2018 na bokambami ya président fédéral Guy Richard Malongo Bilamba au babenga ka TGV ba cadre ba militant
pe balingi ya FDC parti cher ya ministre d'état Modeste Bati Lukwebo bayaki ebele kopesa maboko na candidat na bango na députation nationale Guy Richard Malogo TGV numéro 139 caravane na biso na objectif ya kolakisa bana moamba ke tozana molobeli na biso na moamba oyo aza maboko pembe akota nanu kuna na parlement te aiba nanu mbongo wa leta te yesko azokende inikima po alobela biso maboko pembe soso pembe carnaval motorisé elengela maki na commune ya Lemba kaka pona kotalisa ete tangambu ya FDC moamba bazali komi lengela pona mabongisa mema pona le 23 décembre 2018 Guy Richard Malongo atelemi pona bofuluki ya circonscription électorale ya moamba wapi akozala molobeli ya solo na parlement soki bapesie makoki esengo pona population ya Lemba oyo na monoko na bango kombo ezalaki se moko Guy Richard Malongo candidat numéro 139 na députation nationale na moamba esengeli boba ete carnaval oyo bandaki na siège ya parti koleka na sous région pe esukaki na Lemba terminus na impact nyonso kino bazongaki na siège ya parti ata kombula ekokaki kuampeshe bango te kotambola pe kotalisa soutien na leader na bango Guy Richard Malongo TGV o bazali komona deja molobeli na bango sima le 23 décembre 2018 tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nangamu ya candidat numéro 62 ya Funa mwana mboka Papi Kanza Keto asololaki na basali na nzambe ya komini ya Selemba pe akitaki lisusu na komini ya Makala wapi pai atondisaki sal na ebele ya bato bayaki koyoka ye pe asengi na bango bavote numéro 62 na élection le 23 décembre. Elongo na délégation na ye candidat numéro 62 ya Funa akitaki na komini ya Selembao wapepai ayambamaki na lisanga ya basali na nzambe ya komini ya Selembao ezalaki na cadre ya kosensibiliser base mpona vote utile ezwaki ye maloba numéro 62 o bana ya Funa bazali kobenga ntango zifweni atalisi ete ezali pasi mpe soni mingi ya komona ekolo Congo ezali na kita mingi kasi population babika na bakokoso ndakisa bozangi lotiliki mai ya malunga pe bosoto akobaki na koloba ete soki biloko ezali kouta na mboka ya bapaya ezali talo mingi ezali po taxe ezali likolo talatina esengeli kopona badepute oyo bazali na bolingo ya mboka mpo bayeba kovote baloi oyo ezali na intere ya population mpona yango abengi bana ya Selemba en particulier pe ya Funa en général ya kotinda ye na parlement azala lokola molobeli na bango esengeli kovote utile de voter par parlementaire Oyo, parce que le Parlement, non pas pour voter sa poche dans le bango, mais plutôt pour basta la poche le coup de main dans le moka. Mais nous avons acheté, mais en quête de voir. Voter mes amis, ma femme mes amis, mais sans que le Parlement est allé plus pour la balle dans le moka. Vous voyez comment, ma femme déjà va chercher le moka. Vous voyez que si nous sommes dans le moka, est-ce que nous avons pouvoir faire ça? Nous devons faire la part des choses entre les biens publics et les biens privés. Alors, est-ce que ça a vraiment la série, la même série pour que l'intérêt en Boka est toujours privilégié? Kolongo wa komini ya Selembao akitaki mbala moko na komini ya Makala kaka ndenge bozali komona na bilili Makala tombe sal plein bisika kofanda ezali te nyonso oyo ezali kotalisa ete population azali na posa ya changement tango zifwene ngonge koki mpona changement to pe mbongwana ya Funa numero 62 yeyo tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Honorable Willy Pelende, candidat député national ya Lukunga asalaki carnaval motorisé dimanche 9 décembre. Wapepa ya tambola kine tuluku ya batu obalaki kopese maboko le 23 décembre.
Sima koningisa malweka honorable Willy Pelenda hasalaki dimanche 9 décembre 2018 carnaval motorisé na commune Yangaliema ezwami na circonscription électorale ya Lukunga. Candidat numéro 520 na députation nationale, pe 194 na députation provinciale commune Yangaliema atambolaki na ba différents quartiers ndakisa Finda, Musei, Munganga pe misusu na objectif moko ko senga bana Yangaliema bapo na ye le 23 décembre 2018 azala molobeli na bango ya Lukunga pe ya commune Yangaliema na tina ete akoba kubundela bakokoso etungisaka bango ndenge amesana kosala etuluku ya batu batambolaki elongo na honorable Willy Pelenda o babengaka papa social lolenge ya kotemoigner soutien na bango kotala manso asalaka mpona commune Yangaliema en particulier pe Lukunga en général. Tambola pona papa la biso Pelenda papa social biso ba mama debout toko voté hier 520 oh mon papa papa na tala komi na tala ba komole lo kola ngai to Pelenda tena mara ko voté ya tongo to Pelenda tali biso avant que papa na bango atali biso na pas na biso na lyoso na biso voté Pelenda. Na loyembo na monoko pe sengo na mitema nde cortège ya candidat numéro 520 na députation nationale la circonscription électorale ya Lukunga pe 194 na députation provinciale bakotaki ba balabala ya minene pe ya mikie ya Yangaliema point de chute résidence honorable Willy Pelenda wapi asingaki na moko apanza nsango ya numéro 520 na Lukunga pe 194 na Yangaliema. Sentiment wana ezali na nga sikoyo. Na komona lolenge etuluku ya batu ya modela boye. Ate numéro moko kotika ngote. Yebise mobali na yo. Yebise bana nyoso. To vote honorable Willy Pelenda. Boye. Asololaka na ye bien. Oyo atonda simplicité. Bamsuba tona nyoso na yebi bango. Na isengo nde etuluku ya bato o bapanzanaki na elaka ya kopesa ye maboko mokolo ya maponami tolobi ti bokoyoka. Kin Live magazine projeté kinois. Kin Live la vie à Kin. Denis Villa, candidat député provincial na commune ya Lingwala, salaki mobangi na carnaval mokola dimanche 9 décembre. Wa pepa ya bengi population ya Lingwala ba ba ko voter ye le 23 décembre. Mwasi ya makasi Villa Malanda Denise, candidate moko kaka ya MLC na députation provinciale commune ya Lingwala, asalaki mobangi na carnaval na libako ya campagne électorale na ye numéro 31. Villa Malanda Denise atambolaki na commune ya Lingwala kobanda na rond-point Wiliri koleka Itaga Mont des Arts kobima 24 novembre Mouchi pe point de chute ezalaki na terrain objectif moko koloba na bana ya Lingwala ete changement ezali numéro 31 Villa Malanda Denise ezali kombola mama Denise Villa Malanda ezali candidat député provincial na commune ya Lingwala. Comme on a vu, comme il est le siège Moko, la seule candidate, il y a MLC, voilà, c'est là au Bengaï. Nous, on en a 31. Moi, j'ai envie de faire un peu ma personne et confiance. On a dit, voilà, il y a un peu de Yéwana, numéro 31. Bien, nous sommes soutenus. Pour moi, il y a une période électorale, une période de campagne, un mandat qui va sensibilisation, un mandat de vie à campagne. C'est quoi ton problème? Qu'est-ce qu'on a au moment où on a l'activité? Nous avons dit que nous sommes dans les différents quartiers. On a déjà jusque-là trois quartiers. Mardi, nous sommes dans le quatrième quartier. C'est ton problème à la soupe. Mais j'avais bien voulu tout ça à la carnaval pour que tout le monde ne soit pas senti que fourmi en soi. Et Sengel Boba était Denise Villa Malanda. Azali déterminé ya kozwa siège moko kaka o ezali na Lingwala pour la députation provinciale na compte ya MLC parti cher ya Jean-Pierre Bemba Gombo tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine proche du kinois. Kin Live la vie à Kin.
Poete bana ya sele balongwa na soni ya kubenga mabana ya mboka pe komini ya sele zwa ba infrastructure ya malonga esengela kielombe mwasi moko wa telema pe ya tombola mongongo mwasi yango yeoyo Clarisse Mampasi Malengi mwana ya sele ya solo solo mama ya bilanga pe mwasi ya bopikiliki na bosenga ya bana ya sele nde ye andimi kotia candidature na ye lokola candidat député provincial numéro 6 ya regroupement politique AAAC na commune ya sele lokola mama oyo ayebi pasi monene ya bana ya sele mingi mingi ba mama na yango Clarisse Mampasi abandaki campagne na ye na sele bambu esika wapi afongola ki misala ya botongi wenze ya monene oyo ekokotisa development pe ekopesa misala na bana ya sele kolongwa na ndaku kino esika ya cérémonie nzela nzela population ebimaki na boulevard kopepa ye pe kopesa ye ba bonne chance kokoma na ye na sele bambu ayambamaki na etuluku ya bato oyo bayaki koyoka pe komona mama oyo akopesa solution na makamu na bango pona Mampasi Malengi Clarisse development ya commune ya sele nde priorité ya mandat oyo bakopesa ye ngai susi na ngai zali development ya sele sele mobimba soki to bandi badarati toke kosuka na bamboka oyo ya fin fond kuna bazaka na wenze te ba mama ya sele soki bazwi bandunda na bango bapondu na bango biloko elesa ka capital ba bimaka nango bake ko se débrouiller kote ka ba Pascal na ba bitabe partout alors que bazo souffrir pona kozona bazo souffrir sous pona évacuation ngamoko na musali bilanga veni pas difficulté on azo kuta na ngo na misa na biso bilanga yango epesinga pe makanza ro batenga moko na postuler tangu to kokoma kuna to relier pont entre ba mama ba femme rurale o bino bolobaka en slogan biso siko to komisa ngo en pratique na ngambo ya bana nsele balobi ya kosamba ezali susu te bakovote ebele numéro 6 na députation provinciale Clarisse Malengi Mampasi tolobi si bokoyoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Komo nanga Louembwe Kaija Joseph, candidat député national na circonscription ya Lukunga, numéro 480. Bande konanga ibo votenga massivement. Susi nanga izalaka tout le temps na zalaka molobeli ya bilenge bazanga mosala. Kasi na makasi na nga moko na sungi mingi kozwa mosala ya kosala ba aktivite ya mike mike kasi lelo na moni ete naza limite na lingi na kende odela yango ngai na moke na sali deja na konti ya ba jeune volontaire pour l'emploi en RDC o nazali coordonnateur national na moni na meli pe mamwa moke kasi soki bopesi nga manda ya population natika kozala ministre ete mandataire ete loko te mena susi wana komona bandeko ba chomete ya komona bande ko ba souffre te ya komona pe kulu na pe ujana na phénomène ujana esila na mboka na biso na lobi solution na ngweza anaval te solution na ngweza anamont anamont il faut jeune wana akende kelasi jeune wana zo ba formation bien ba métier jeune wana zala na musala nga na zo soutenir ba valeur nous boyebi musala ndake jeune volontaire pour l'emploi auto sala kame soki bo pe singa lelo mandat to ko sala les sous plus yanga slogan zali kaka pangi plus pangi tegala pangi jeune voter jeune Simba na pona Kongo alobie za la malamu. J'ai la foi que Kongo alobie ko Simba. So ki bopesi numéro 480 ba voix votenga massivement bokoza la décité. Na ko kima bino pete ndenge bande ko misuso bopesa ka ba manda ba kimaka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na hotel sport c'est même pas été d'un club monté ma pembe à Salaki match nil à 0 but partout na Dauphin Noir na cadre 14e journée elle na foot division 1 Simakolonga FC Renaissance du Congo na score à 5-1 Dauphin Noir au ayamba maki mokola lobby samedi na stade de Martyr na d'un club monté ma pembe a ébi na ko accrocher na score ya 0 but partout directeur monté ma pembe à Salaki na possibilité ya kokoisa Dauphin Noir nanzela ba occasion ndenge na ndenge o baibaki na kozwa na première puis na deuxième mi-temps cas défense et Dauphin Noir bazalaki molende pe baibaki na côté sa tabi mo côté sima 90 minutes ya jeu Marco etikalaki ko bouger te na score o ya 0 but partout ndenge na directeur monté ma pembe ba kabwena Dauphin Noir et singeli kweba été mokolo samedi Renaissance du Congo akuyaki na forfait liboso ya Vita Club et Kinshasa pambate amunaki na stade T
Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nazali moto na isengo ya koeba ete na funa nandimama pe na vanda na mitema ya population kolandisa mabaction ki toko na salaka. Nazali moto na isengo po nyonso ya ngai na kabolaka yango na bino. Nazali moto na isengo po manso na salaka bozalaka elongo na nga po na kotalisa soutien o bozalaka nango po na ngai. Nazali moto na isengo po na pesa misolo ya mombongo to fond de commerce na plus de 5000 mama ya funa. Pato sepeli makasi neti nga nazalaki na capital te na jeu capital ya parti na enveloppe a remettre nga journal lelo. Ya ona remercier nzambe a continuer ko batela epe ko pesa ba jour ebele pe ba idee ebele ya osala su quelque chose de plus po te to evoluer biso ba mama. Nazali moto na isengo po na sungaka basali bilanga na basemence pe bisele bi ya ndenge na ndenge. Nazali moto na isengo pour na zwa en charge misolo ya lipaso to opération ya cancer de sein ya ba mama et belé na district ya funa. Avana na maladi na umen makasi na zwa ki mbongo te mais osumira nzamba abakisa o bane. Merci na o papa na ebite loko ngana ko ko pesa o mais nzamba pambula oka. Nazali moto na isengo pour na kila ba hôpital o esunga ka population ba zwa ba soins de santé na talo moke. Nazali moto na isengo pour na tosaka mibeko ya mboka pe bakonzi na mimi ya kabango. Nazali moto na isengo pour na salelaka liloba ya nzambe pe basali na ye na pesa kabango lokumu. Un homme politique ya mboka na biso kozonga na église pour na okumisa nzambe à tout moment azongaka toujours na makolo ya père spirituel na ye yango moni aza ko émerger. Nazali moto na isengo pour na zali ya bato banso. Nazali moto ya bandundu, moto ya bakoka, moto ya bababa, moto ya baveugle, moto ya bana, bilenge, bakolo, pe ba vieillard. Nous sommes pèlerins sur cette terre des hommes. Nous allons partir un jour. À quoi bon amasser beaucoup d'argent, beaucoup de biens et laisser les autres en train de souffrir. Nazali moto na isengo, pour la songa ka bilenge, bakende liboso ezala na masano. Tona ba domaine mususu. Nazali moto na isengo pour na pesa bana ya seremba o mai ya forage o bazanga bambule bele. Nazali Basile Longo Pongo dinde ko Basile candidat numéro 225 na députation nationale circonscription électorale ya funa. Ko pona Basile Longo Pongo ezali ko pona développement pe épanouissement ya ba couche sociale nyonso ya funa. Ko pona nantina ezali kopona numéro 225 na funa. Kopona Basile Longo Pongo ezali kolongola chômage pe koboya injustice. Basile Longo Pongo moto ya bato pe candidat o esengeli biso banso to pona tolobi si bokoyoka nana kopeta ngani numéro de ko Basile ale toka ina 3 ina 3 225 ne Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.